biso nanya ko kangango basi to telemi elongo to kende to kokoma elongo na Yesu. Shalom, shalom, ba maman. Oyo nyonso, boza kolanda biso, mkona lelo, tolobaki, toza na jeûne et prière. Jeûne et prière, o biso nyonso, toza ko respecte, et na pamboli. Maman nyonso, oyo andimi ko sa la jeûne, oyo pona ko soutenir mboka na biso na ba réalité, oyo za ko lekana. Alors, toko, landanze mwana sima, toko tanona mutuna likamu na biso. Merci mingi pona frère na biso Clovis, na nzembo ya mboka. Alors, maman nyonso, oyo respecte jeune, oyo, je crois, tolobi, tozo, to fardo na tine na mboka, et moutou na zambé, proverbe alobaki, soko bengami Congo, Congolais, Congolaise, chaque minuit, telema na mabolongo, ne fiske deux minutes, bonde la pona mboka Congo, na ba situation eza koleka. Alors, biso ba maman tolobaki, tozo na trois jours, oyo, tozo ko bonde la, vendredi passé, tozo la ki jeune, vendredi, oyo pe, etikali vendredi, moko, oyo, tozo ko, toko bonde la lisusu. Fardo na biso ezali kozwa mokumba ya mboka afin que bato nyonso baza kuampeshe libération ya mboka Congo nzamba kita ko frape ndenge a frapa ki faraon. Alors toko ume la penza te toko kango kokota na kati na losambo na kosepela mama moko na moko zwa verset oyo na Ezekiel chapitre 32 verset 15. Wane ezali lokola meditation oyo mama nyonso oko banda ko mediter na verset oyo tope chapitre oyo chapitre 32 Ezekiel verset 15. Bible lobi bwa to kota na kati na prière. Bible lobi quand je ferai du pays d'Égypte une solitude et que le pays sera dépouillé de tout ce qui contient. Quand je frapperai tous ceux qui habitent, ils sauront que je suis l'Éternel. Ba mama to ebi oyo Ezekiel azaki mo sakoli na nzambe munene oyo bandaki ko sakola nzamba lobela ke meme alobi kende sakola likolo na mikuwa oyo ndenge moko pe biso ba mama ebele bandeko ebele to peur de fou a to kondimesili biso na ba realite na makambo to zoleka nango nzoke esengeli na makambo to esengeli tozala na kondima meme ba prier tant to zosala boye eza na bato mosusu ako prier alobi lokola perroke me aza kokoa te ke ndenge nazobondela makambo ekosala me nga nazokomunike okondima ke makambo tozo bondela otozo loba ekoko kisama pe ko salama bana na Isaïe bazaki na boumbu na mboka mopaya me biso boumbu na biso ekomi na mboka na biso moko yango na lingi to conquering na yo mboka na biso na nzela na mabolongo ndenge nzamba alobaki na alobaki na nzela na mosai na Ezekiel pona faraon ndenge akangaki bana na nzambe biso pe toko bondela feke baoyo nyonso baza ko empêcher bana na nzambe na mboka Congo ki bazala frite nzamba tia bango na solitude oyebi solitude ezani na kata solitude mutu akoki komi jembika akwei pe akufi na kata solitude biso toko konkeri koyebisa nzambe baoyo nyonso toyebi no toyebi te nzamba kitisa epe na ye eba kokita na bandaku na bango oyo baza koboma baza kosakaje nzamba leka na koba kofrape bango epe na ye jugement ekota na ndako ya moko na moko. Alors nayebi ke toza na kata jeûne mama nyonso tu banakuwa nyonso ozali na ndako tope wapi nayebi ke oza kokontinue kobondela na ba video adoration louange pe ba requete ba situation na yo moko pe donc na ngongo sikoyo na kolinga kaka tokota na kati na prière tokokota antenne non stop c'est-à-dire tokumisi nzambe tokoti na fardo na biso na mutu na likamu na biso oyo toza kobondela loboko na nzambe kita na Congo pona kovisite bato nyonso baza kuampeshe libération ya Congo tobondeli alléluia. Éternel Père de gloire elongo na ba mama na jeûne et prière oyo toke kopambola yo toke konetola yo parce que toyebe ke yo noza na contrôle ya makambo nyonso tout yango nzambe tedi na lelo toza kokaba ngo pa na yo Esther asalaki yango biso pe tosali na tina na mboka Congo afin que bato nyonso basi mibali oyo baza kotrahi mabele oyo bazali koboma peuple na yo oyo yo tindi bango na sina mabele oyo nzambe tika epe na yo jugement na yo ekene kokota na ndako na moko na moko ba mikonzi oyo toyebi bango na bakombo oyo baza koluka ba poste po banganza mpona ko détruire toujours peuple na yo na kote ya aner na kote ya ba soda na kote wapi nzambe na ba ministre na ba ministère na wapi na social na économique kolo yo yebi ba
Nani o bazali ko empêcher Nzambe libération. Yango biso na prière alelo, Nzambe toye ko senga na yo afin que epena yo o ekitaki na ndako ya Pharaon e kende ko rejoindre moko na moko mwasi mubaye. Ezala mindele, ezala bato mwindu, Nzambe toza ko kwa ke epena yo o ekitaki na ndako na Pharaon, o yo yo lobaki ke oza ko rendre ke bango solitude biso pe na ngongo basi ya ba congolaise o tondimi ko se sacrifier pour na kobonde la Nzambe toza ko senga na yo kitisa solitude na yo na ndako na moko na